Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mote bande ko balandi pe matonda kolanda bansango na zela magazine proche de Kinoa Kin Live. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kobika na Nairobi na mboka Kenya. Wapi ako participé na 9e sommet ya ba chef d'état ACP Lambert Mende Omalanga, ministre ya communication pe media ya Kala Mopanzi Sango ya mbula matali ya Kala pe Roger Kibelisa ancien chef ya ANR babimi na bitumbu ya ba européen sima ya conseil ya lundi 9 décembre 2019 Adolphe Mozito Fumumpa alingi kimia ezonga na lombango na Beni na Est Kolo Congo démocratique talentina na ekotina ye ya coordonnateur ya lamuka ayangani na Leila Zerugui mojalisi ya secrétaire général ya Nations Unies na Kolo Congo démocratique balabala nzola na na malweka ememi bandako 17 pe batomita no baibi na kowa population ya eteni wana babwa kimbela na tina ete bakonzi ya mbula matadi baye bana koyanola pamba te kokoso eleki mingi sima mikolo misatu ya bokangami na ye na boloko Roger Bondenge le journaliste pe rédacteur en chef adjoint na SMBDJ mopanzi sango ya émission politique pe ekolo aibi na kozwa bonsomi kati ya Masisi Mongongo pona kotelemela bizaleli ya député national Daniel Safou sima ko contrôle ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrique pe mokilitoa kaliboso na bino pona kotalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko aiba bokobe masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kini ya propre mbote pe bandeli ya poso la muna mabota na bino magazine Kin Live ya lelo eko fungwa ma na bilili uyu Mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kobika na Kenya na mboka Nairobi la capitale wapi akoyangana na bakonzi ya bikolo misusu na libako ya 9e sommet ya ACP Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yambo abembuka na Nairobi azalaki na mboka Rwanda wapi a participaki na festival des idées pe atasaki makansi na ye pona Afrika ya lobby. Ezali dimanche 8 décembre 2019 onde tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki na konyata mabele ya Kigali capitale ya Rwanda. Ko participer na Kusi Ideas Festival to festival d'ide Kusi ndezali tina ya mobembo na ye na ekolo Rwanda bipai ya biangamaki pona kozala moko kati na bapaneliste na milulu yango. Sima na ye koyambama, mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki mbala moko na Intare Arena, siège ya Front Patriotique Rwandais pona kokuta na homologue na ye Paul Kagame. Boye baete, festival d'ide Kusi esangisaki bakonzi na bikolo ya Afrika ya ndenge na ndenge. Ndakisa, Moussa Faki mokambi ya Commission ya Union Africaine, Raila Ondinga, premier ministre ya kala ya Kenya, mokonzi ekolo Rwanda Paul Kagame, pe mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kolandisa malibianga mina bango na festival d'ide Kusi pona kotalisa lolenge Afrika esengeli ezala na 60 ans ezali koya, moko na moko kati na bapaneliste na milulu oyo atalisaki emoniseli na ye pona botombwami to development ya Afrika. Bakonzi oyo batalisi penza ete etikali lisusu mikolo ebele te po Afrika etombwama to emona mbongwana. Pona bango, mbongwana ya Afrika ezo dependre pe na projet Inga 3 oyo ekomi projet phare ya Union Africaine. Na libako yango, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalisaki ete vision na ye ezali baze na mutu. Pona yango, gratuité ya enseignement pe accès na santé ezali bilembo ya emoniseli na ye ya kotia mutu na esika esengeli. Tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.
Lambert Mende Omalanga, ministre ya communication pe média ya Kala Mopanzi Sango ya Mbula Matadi ya Kala pe Roger Kibelisa, ancien chef ya ANR Babimi na Bitumbu ya ba européen sima ya conseil ya lundi 9 décembre 2019. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Adolphe Muzito Mfumupa Mokambi Alamuka ya Sikato coordonnateur aebi na koyangana na mojalisi ya secrétaire général ya Nations Unies Ecole Congo Démocratique Leila Zerugui wapi aebi na kotelemela kufa ya bayi Congo Démocratique na Beni pe asengi kimia ezonga na lombango population abima na monyoko. Ngonga mokesi makozo abokamba miyala muka Adolphe Muzito amatisi mongongo natina koluka bolamu ya population lundi 9 décembre 2019 elongo na bureau politique ya lamuka bakutani na représentant spécial ya secrétaire général ya Nations Unies Ecole Congo Démocratique pona kotelemela na makasi nyonso kufa ya bana RDC na Beni wapi bato na mobulu bazali kozangisa population kimia pona Adolphe Muzito ezali anormal population abika kino moya lelo na ba condition wana. Je vois que madame la représentante spéciale du secrétaire général de l'ONU pour lui dire que notre pays, la RDC, est en guerre. Il est sous occupation. Il est balkanisé de facto par les pays voisins à travers les milices qu'ils occupent, qu'ils équipent, financent et qui chez nous viennent piller les ressources, tuer nos populations, violer nos femmes, nos sœurs. Voilà le message. Notre population n'a plus confiance. Il y a rupture de confiance entre notre population et la MONUSCO. D'une part, et d'autre part, vis-à-vis des institutions, vis-à-vis de nos troupes sur les terrains. Voilà cette rupture de confiance de la population vis-à-vis de la MONUSCO, vis-à-vis des institutions du pays parce qu'il est illégitime, vis-à-vis de nos troupes. C'est une chose grave. On ne peut pas gagner la guerre dans ces conditions. Elle nous a donné des éléments de réponse. Tokoki kosala nyonso o bozali kozela MONUSCO asala te kasi o tozali na makoki ya kosala e ya noya Leila Zerugui mojalisi ya secrétaire général ya Nations Unies Ecole Congo Démocratique o ya reconnaître ete opposition ezali moko ya ba institution politique na Ecole Congo Démocratique pe partenaire ya MONUSCO. Leila Zerugui akobi na koloba ete te bazali kosala manso sima liangani na mokonzi ya mboka na tina kopesa maboko na FRDC pour population et puis kana kimia tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Toujours proche de sa base, Maman Abane Bele, honorable Henriette Wamu Ataminia, a quitté qui a visité la population de la commune à Selembao, ou à Pimboule et Salaki, Badega et Bele. Badega ya ma ya mbula iningisa kipe komini ya Selembao wapi mapango mususu mwaya kubika malamu ezali te. Kotala monyoko population azali kubika, honorable député national Henriette Wamu Ataminia ya mopuna miyafuna akitaki dimanche 8 décembre 2019 na balabala Kinsala Kilumba Pelibulu na quartier Kondé pour na konsole ba électeur na ye o bazui kokoso. Lolenge pour na Henriette Wamu ya kota isa ete azali toujours pene na bango kasi ki bango mosika te. Lelo mbola yenga na zui a dispose na mwa temps na kota la bino na epo na ko konsole bino po na ebi ke bambula o ezo beta mikolo yo ezo simba pena bino bana selemba weza bongo te yango bomoni na ndenge nazo tambola na base na zalaki na makala na kendeki bumbu nabina ko tika pe selemba ute o selemba upe eza moko ya commune oyo epesa nga ba voix esala nga campagne etika nga jamais e vota pe président Fatshi bongo te bande ko nga selemba o badindi na bita na ko tika bango te il faut nga kotala bango. Mais les mamans ont été en train de se faire. Quand on a papa tout à l'heure, ils ont dit qu'il y a gros travaux. Gros travaux, députés, gros travaux, ils ont gouvernement.
la boeza po bilili le kala télévision bango ba bavana banda kuna bango ba mona ke pa na selembau ezana bande ko mususu bazo vanda na libanda bazo lala na balabala ko banda kuna bango nyoso ese zindi na mai ministre ba ministre mibale ba ki na parlement ba ki ko sola likamango ba sinistre pe ba pe si biso sango ke président pe sa ki ordre ba bi misambongo on a consumé la sinistre, on a consumé la sinistre, mais c'est le mal, c'est le bandit qui chasse la tête, c'est la carte qui chasse. Donc il faut tout le monde appeler le ministre, alors que ça lui fait geste, mais on appelle la carte à Selemba ou Bangote. Maman Yabolingo, député national Henriette Ouamou, atambola ki maboko pambate ndenge mama akara maboko pambate moi ba sac esungaka moi ba pao esungaka moi ba botine wana pona moto ba mai ezebele esungaka nde na ena ngona moi motivation muke pona ko accompagner bino ezabongo te le mingi mingi eza pona ko mingi mingi na pona ko consoler bino pona ko partager maboza nango pona moni banda ku msuza vide bala ba batiki banda ko ba komini banda honorable Henriette Ouamou alaki kokoba kolobela likambo ya population ya Selembao kino bakonzi o bazali na mukumba ya kobongisa bakosala na tina ete population azwa kimia tolobi tibokoyoka Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin d'été, il y a maître Sylvain Moutombo est déterminé pour aligner 4000 candidats députés dans ma pronomie 2023 à Talisaki Mokano Oyo na deuxième matinée politique pour aller là qui na résidence na yena ma campagne mokolo à samedi 7 décembre moleki. Ezali na résidence na yena ma campagne nde aibaki na ko sensibiliser ba base na libako ya matinée politique o elengi la maki samedi 7 décembre 2019. Maître Sylvain Moutombo Mokambi ya RDT aibaki ko lancer défi kolobaka ete maponami ya 2023 RDT ekoyeba na ko tcha na molongo 4000 candidats pona ko bunda solo pe kozwa majorité ya ba député pona ministre délégué ya défense nationale soki ba susu ho bazali ko lota RDT azali ko travailler na base pona maponami ya 2023 elonga ezala na ngamu na bango sur le plan stratégique électoral. Le RDT aura sa stratégie politique électorale de 2023. Côté Kuna, Toko Sakarate, Toko Kotape Alliance, Toza structure la chef de l'État. Quand on a une élection, on a président de la République, on a une élection en 2023. On a une stratégie à Dussomo, Moko. On a une stratégie à Dussomo, Moko. On a une bonne abisso, et on a une stratégie à député. Mais tout le monde est d'État qui tient 4000 candidats à travers la République. Na bureau, y a assemblée provinciale Tobimisi Batomi Balé. Mais batbazaka lo balabiso tozalaki moins de 6 mois mais bato babanda kala. Batikala kozwa, yango no moni tozalaki 3e force na cache to réclamer ba ministère, to super ministère. RDT peut mettre Sylvain Moutombo, bazali déterminé à mobiliser Congo Mobimba. Na tina ya kopesa bango maboko pona bokambami lamu ya ekolo Congo démocratique na se bokambami ya Félix Antoine Tshiseke Tshilombo mokonzi ya mboka tolobi tibokoyoka Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin Na lobaki yango na ebandeli mokoka 17 ndako ekweyi na erosion pe bato mitano basi bakufi kolandisama balabala nzola na mingi-mingi na ngambu ya malweka na komini ya Ngalema mabota ebele bazangi bisika ya kolala basusu basundola mapangu pe bayebatikali soki mbula ezali konoka bazwaka pongi te tozali na quartier malweka na komini ya Ngalema wapi epai route to balabala nzola na ezali kosala badega na ndenge ya mokete
na koyoka population eteni oyo uta musala bobongisi balabala nzola na itelema pe lokola batondisaka mabele babuse echamaka na sepo na kolekisa maye bukana nde esali erosion o ememi 17 parcelles pe milimo ya bato mitano nzoka balabala nzola na oyo ezali principal pona bande ko pambate et outil pompage koleka malweka boadi verkis kino kobima upen oye za balabala o babenga ka nzula ma e bimisi batu na upen normalement nzela oyo ezala ki praticable ce qui est vrai ezali na ministre oyo tomaluaka tozali kolela pona quartier oyo batu baza kokufa banda ko ezo bukana ministre Thomas Luaka asalaka musala na ye aya kotala solution musala na ye asalaki na kasi bozo mona mabulu bo matati kote kuna soki boke meme na ngambu kuna bokomona batu bazolela banda ko ezobukana okuti nzola na bande bukana bino moko bomoni mabulu ataku to moto ezolekate mutu ka kutu kolobate to ebi mbula to mola mutu ka kotote donc ndenge to labo to dana pasi mbula tango zobeta mbula ya moyi ezala ya butu mire ezokwea et aussi comme mon bateau à l'icoloir. Bateau combien? Bateau 5 qui va couper. Thomas Luaka, ex-ministre d'infrastructure, allait à Mbongo, naba chinois. Mbongo Kenda. Wanoza, bah preuve. Bah preuve yango yo. Preuve zan zela na biso. Preuve zalin zela na biso. Bah étudiant, bah cinq implications y a mon conseil Mboka. Pour mon yo koleki. Alors que biso, bah monsieur t'as abandonné classe. Donc l'ongo a fait ton taipen, bah monsieur faudra qu'il ne va connaître sur le campus. Que l'ongo na a wapo comme taipen, na makolo. Ça passe ma classe. Tu as un classe, tu as un problème. Tu as un problème. Tu as un problème. Tu as un président qui a fait l'inauguration. Allez, tu as un problème. Tu as un problème. Tu as un problème. Tu as un problème. Tu as ministre, problème. Papa Mubange Bozali Komona a koma kolala likolo ya babrique po soki mayi wuti likolo et ton dakande na lopango na ye. Mayi ndako na ngai nyonso. Donc vous m'avez envoyé là. Mais je voulais aller coller les billets. Je pensais pas. Pourquoi je voulais aller coller les billets? Il y a des modèles à la flangango. Nani? Thomas Luak. Je les ai connus le Congo. Bah maman veuve, Elikia et Sili. Pour érosion est commis à 0 mètre dans ma pangou na bango. Ça passe ndaku yango ndaku yango yo ezo kende soki lelo to bundi to tie basaki mbule beti ememi yango to tie basaki mbule beti ememi yango ça moi c'est à soda to soma le pangou na bisi na passi to gen sika kende te lelo mbai na nga commis passion siko tala le pangou ta o moyi mbila wana ndenge te nga mi boy le pangou ezo kende soki lisungi eye na lombango te bandaku ebele ekokwea na erosion pe batu pe bakoki kokufa bakonzi ya mbula matadi bopesa maboko na population ya malweka po azali kobika lokola na village nzoka bazali na capitale Kinshasa tolobi timbo koyoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin. Sima ya bokanga mina ye na boloko mikolo misatu Roger Bondengele mopanzi sangwe ko lo Congo démocratique rédacteur en chef adjoint na sembe di JP présentateur ya mission politique pe ko lo Matisi Mongongo ko la ko telemela bizali ya Daniel Safu député national wa ebaki na ko kangisa ye ko zanga likambo ya malonga Roger Bondengele atalisi yango na micro ya King Life na plénière ezalaki na mokolo moko na mois de septembre ndeko Daniel Safu asengaka ngai parole alobino na lingina loba o lekisa na rédaction na journal bon soko lekisi tokofuta facture ndenge ezalaka page magazine ya 4 minutes alobelaka makambo ya Janine Mabunda wapi balingaka kosala pétition po balongola Janine Mabunda asenga bino Janine Mabunda sala kamusala ne malamu esali mikolebele soki amoninga yemo kaloba ah ndeko Roger na yebi mo zela ta dans 2 jours zela boye banda septembre soki ngapela moni na sengi ah zela donc bazela eleka ebele lundi jeudi la semaine passée
alobi nanga ike no ba pesi bango ba invisible azo mata soka matia kiti invisible nde nini ya biso to na ba député ba zwa ba mbongo ebele bele ba ke prom ate nazao amatiye moko ye koluka nga place nazala ka lobi no na zuite nga na bi prom ate bi na ko zongo lobi po ba tubaze bele kuna lobi na 11h to kuta na Daniel Safu na tune nani na zo bela soko libere nga na zo ba traitement pe na nini wana puisque za mbongo ya rédaction Daniel Safu fait signe à lobby. Non, Zélanga n'a pas concentré pour la plénière dans le pays après. Nathalie, Bagamona, nous sommes à l'Oba, Nanga Bandaka, à l'Oba Rango. Nathalie n'a pas procédé à la Moutalo Kouta. Nabis et Nabi Daniel Safu, Toti Karaka, laissons tomber dans le sein à Sumbo Mwanate. Namon a Daniel Safu va nico ronfler. Pour la lobby Carabongo. Malamo va policier va venir va éviter ceux qui n'ont pas qui nini. Bah hier malamo retourne bah soit tenu tout bon na obenin. Bah hier au Kabola biso abino. Pour la nini député comme il corrompt boye on dirait ngubu. Malamo go bah memingai il a comme il coordonné bah policier bon mais maigouna na guérit y a parlé du peuple. Bah policier bah comme Olanda oh y a zolo bah meminga na guérit tu vois na comme il couna. Ba yebisi major o azalaki na guérite babino major ba uti ko beba nana Daniel Safu atindie awa po ba ya ko sila na awa mais yoka réponse à major on a bi même ye Daniel Safu azana mbongo ya ko devoir ngai na opération moto sala ti lelo ape sakati Daniel Safu uti kuna aye a kolé nga na bilamba nazotala Daniel Safu muta peser soit 30 kilos devant ngai oh non. Et na ko beta bani ko menacer nga akati nga na montre téléphone e koine na regretter ma kasi na comportement ya ndeko Daniel Safu. Donc et pas ya Daniel Safu ko ma député ezali ko zo privilège ya ko sala ba ndeko msu ba kanai ko utiliser la police abusivement ko utiliser na ba colonel ba capitaine abusivement puisque ko za député. Eza normalité. Daniel Safu eza normalité. Tika bizaleli oh sinon manda oyo aussi lisangote yo o finga même Félix Tshisekedi akangisa yo te o finga Kabila akangisa yo te bongo soki ngana fingi yo il faut kangisa ngai ngana fingi yo te ngana lobi nyongo wana to tika siko soki na bani ko finga yo to okene wapi o bana coordonner ba police pesa ba ba mongo o le futa nyongo yo to pesa police mongo mongo o futa la nyongo yo o pesa police po a nyonga ngai o mo la o te ke no o soko o zana ki ndokite ozala na mutema mapoa mutema mabe ya makasi. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Tokoba kolanda magazine Kin Live na communiqué écologique oyo. Communiqué écologique. Pasteur Joli Baswele, directeur ya programme na SMBDJ Pelibota Baswele Mobimba. Bazali na mawa ya koyebisa na baninga pe ndeko pe bayeba ina bango liwa ya mama Kumbi Baswele wazongiseki molimo uta mokolo na poso 7 décembre 2019 kolandisa ma maladi na ngonga tozali koloba nzoto mowe yezali na ndako malili ya hôpital Saint Joseph kozelaka bobimi ya nzoto mowe. Matanga ezali kosalema na balabala Karonge numéro 7 na immeuble Fede Lokwa na Lemba Terminus. Liyebisili epesami na moto nyonso oyebaki mama Kumbi Baswele tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Le magazine Kin Live ya lelo esuki tozalaki na esengo ko présenter bino ango na kombo équipe technique peu rédactionnelle totonzi bino botondi sima caméra ezalaki Ariel Dako botika na kimia tokutani lobby na masolo sika. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.